Policier, présentez-vous. Comme on a eu, sous commissaire principal, Banga Boleli Joli. Nazali, élément à sous-détachement, station ma campagne, 3e compagnie. Matricule Nayoni. Matricule Nangaï, Ezali, 41-770-Alpha. Tomoni on a menotte, ma bénine yo sali, pour Okangam. Lobby vendredi, na kangaki moutou kamoko, asala ki 3e bande. 3e bande wana na tounye mikanda, azaki pe 100 documents de bord. 100 documents de bord, na koti na kacha moutou kapoto koma na bureau. Chauffeur abani ko bonde langay, abani auto negocié. L'état bonde yana to negocié, wana tomani ko negocié. Nzo kande mouninga le azalaki na sima, abani ko filmé, ngay na yeba kite. Est-ce que bakonzi batinda kabino na mission boke no ko negocié mbongo ya amande na nzela? Batinda kabiso boke no negocié te. Mais pour la nini, yo, comme il y a un comportement modèle 1. Na sala ka yango te zé erreur, ba kondi ba limbisa ngai. Na zali veuve, mama ya bana 6, na kufeli, mobali ka kala mingi te awa, azape le ma ya polisi ya peki. Commissaire provincial na ba parade apeki saka comportement wana. Moninga na yo, brigadier en chef, Mwamda, Mwamba Gabi, ba outi ko longola ina peser, pe ba tiye na disposition en justice militaire pour na comportement oyo. Nyon sowana iko ayi kote ya yote? E bongi e kote ya ngayi. Na sengi mokonja ni bisa ngayi. Atu visika na motema ni aza papa. Ani bisa ngayi.